Mannequin de Paris, Diana Mole la Canadienne, Guy Basket Mokonzade Continent et Maître Lourdes. Coucou, motivation imo M de Maria la Canadienne, autrement dit ma sociale na bino yo na nenga motivation imo na yesu komeka kosola na bino ba obalanda ka biso ba sepela na biso na cadre motivation imo ba o na ba s'abonner bo s'abonner massivement na nenga motivation imo na kati African Time motivation imo avec Diana Mole humble servante na bino o na la bino kaka ba émission ba analyse ba vidéo ya kitoko o sepela na nenga motivation imo na o bo sepela na ngo. Le autre c'est un sujet moko boye to linga mpeto sola kande to mesana ko sola kande to mesana opesa elengi kande to mesana opesa kitoko mais avant to kotanga ta sujet na biso to benga bato surtout balanda biso ba ya vraiment ebele beau s'abonner bo tia ba like ba mettre ma bino ba abonnement et ça la biso bien base motivation et on a pesi bino mbote sans plus tarder to kotanga ta sujet biso mko les aboué bande ko surtout balanda nga. Donc, s'il faut entretenir des relations, il faut entretenir des relations amoureuses. Non. Na katia relation amicale pèse à la pour ça entretien. Tu as des sujets ont l'air auto-développés, mais mini to ba dans un sujet ou la relation amicale. Nelinga cause à camarade, non, il faut qu'à kenga na sa ila kayo. Il faut qu'à kenga na ida kayo. Na katia relation au moins que toi tu te donnes pas à fond. Poser un bateau musuba lo ba non, nganye na zaboé, na danger. Attends, on va entretenir relation morobo amicale na master morobo nga ko kinde pa na été de provenir est-ce nga kinda na banda kuna bango oh yo kinda na banda ka baninga te mozala na besoin ba service baninga ezangenge moko mutu oya kalanda ka baninga te mutu atele ma musika ya baninga mais a s'impliquer kana via baninga indirectement parce que baza baninga azo jouer kaka même rôle na mutu oya kindaka chaque jour na kati ya bandaka baninga sans plus tarder aninga motivation et moto meka un peu ko développer. Imaginez-vous un peu que toujours pour entretenir relation mo amicale oza master nganga na master na yo benga ngaka na téléphone so il s'agit que nga funa rendre service o benga ngaka na téléphone tant ozala na bosenga nanga hein o benga ngaka na téléphone tant ozala na poser dikanisi moto ya idée moko boye. Oh, il faut que tu aies pas la motivation et moi, va mettre Pichoubaï, tout qui est à Justin Amoura. Au moins, qui a mis on a plus d'intérêt naïe. Si on va lobby qui n'a pas de relation amicale, il faut bisonner surtout au bénéficier de l'eau. Pour la ligne ka yo, ne faut bien que ninga na motivation et pose la solution à problème là. Et là, quand on a un moutou, tant qu'on a que non, ils ont M de Maria la Canadienne, autrement dit, ma société n'a pas sa réponse, c'est le quoi, non, ou un autre téléphone pour bien mouninga. N'a pas problème, baningo ya kate, matanga baningo ya kate, n'a fait baningo ya kate, parce que tu te crois danger. Parce que bino pena 6600 volts n'a pas motivation, et moi, mi monaka, bokoka, bokoma. Mais pourquoi vous allez en pour ça battre? Parce que même cette relation amicale doit être entretenue. Cette relation amicale, il faut pas symboler, il faut pas salana, il faut entretenir la relation amoureuse. Il y a une relation amicale, on doit entretenir en terre, on doit danger, comment tu as une relation amoureuse, l'autre là, amicale. Tu t'attends de quoi? M de Maria la Canadienne, autrement dit, ma sociale na bino yo na nenga motivation et moi si je n'ai pas le zan encore me pousser à nenga motivation et moi na yoko sur la batne surtout mais sanga kolanda M de Maria la Canadienne, autrement dit, ma sociale na bino yo na nenga motivation et moi humble servante na bino o mais sanga kopé sabino ba motivation pe ba imo na bino kitoko yo aye lisusu liboso ya etando ya muke na bino nde omesana kolanda biso na poste na bino nyoso tindi omesana kolanda biso na ya lisusu na pesi bato surtout mbote ba obalanda nga ba ope balanda nga na note ezamba na bino liboso ya olanda nga bokende mbangu na se ya cloche bo bakisa mwangunga et ça a bien aimé et liké partager surtout motivation et mot African Time. Il y a M de Maria la Canadienne, autrement dit ma sociale na bino yo na si je n'anga un peu comme kakosola na kati ya communauté biki na communauté surtout le problème bien na motivation et mot. Oh, yo linga ko sangana baninga na communauté te. Nga zala na communauté te. Nga pena nga ko sangana batuti on ne disconvient pas. Nga zala na posa sangana o. Nga pena na vanda na batu na communauté, nga pena na zaka différente na bata communauté. Na yebiso ki batu zala na posa sangana o. Nga motivation emo. Ndeto vandi boye, relation amicale ba entretenir ngo. Yo soza pour ça la amina baninga ke ba mi wana fa koma ko servir yo na kati ya relation amicale wana ko ça. Oh, non masinga ki boza ba mi. So na ndé bino bato bozlo ba ke non ngalinga ko sangana bato te bino de bato sangana na bato.
Bino atoya ko sangana baninga ninga motivation imo. Osa spécial en quoi? Pe bino bato ande mutu bolinga ko lakisa bato ke boza jar. Naninga ba via ba poto ok bino boza spécial ok bwana bino spécial te liboso mundele biso surtout toza ego. Biso surtout toza ndenge moko. Tote makati ya sijan te mais oh plus mingi na yaki kote malangwa ninga motivation imo. Eza ke non toza baninga na yo mais olinga plus mingi ngana randaka on des services. Ninga motivation imo nyongo eza nini? Même na kati ya balosambo baolo bilango ke servitude batele milango ngana oto baninga. Ndeni nga ko tika ka ndaku na ngana tika ka fo na mama moso atika ndaku na se randaka plus mingi ndaka baninga mo se libabe. Na toni nyango wana yo femme africaine moso atele mabonzenga ali puta lati libaya na ya telemi. Kingo na tout droit et que c'était ni correct na miso baninga na basi tu passes toute la journée na ndaka baninga na basi ninga motivation imo. Qu'est-ce que tu imagines derrière ta tête? Tant yo ke na ndaka baninga na et que OK lelo, OK lobi, OK sima lobi wana. Et puis tant okoma kuna plus mingi batu na woka ndeni epa na yo parce que babi ke yo beta ka masolanda kuna ozo mobile na ozo tanzi. Ozo vie conjugale na ozo exposé. Ozo vie anda kuna ozo panzi. Mais on comprend que muninga na beta la koma solo na ete na ninga motivation imo. Poani ya beta maso a couple na ete. Poani ka yo fois ka ma problème n'est pas na yo en fait. Mukoni yé mettre pichuba y juste amour a oli mole le boss wabi le tiselo kusa. Mukoni yé pas obete la oli solo ya couple na ye. Ka yo mutotele mo ki na anda kuna ye. Yangano mona que même quand ça pète ba camarade wana ba ko entretenir ba relation amicale na baninga te o bazela ka mabeya po ba lakisa ki bazala danger même na kati ya relation amoureuse ba déplacer te po ya manda kuna bino tant yo ki nda comme ninga ya kanda kuna tu peux déposer. Pourquoi vous forcer ba relation amicale na bamboka libanda? Pourquoi vous forcer ba relation amicale na bamboka kati? Pourquoi vous forcer ka ba relation amicale na force maman? Wana mobali na il est censé être ton homme, il est censé pas seulement être ton homme mais ton ami. Asa sensors a master na ko par kabola ne sona ici le faux. Yo lungwaka na kati anda kuno kindaka ko tonga mobali no epa na ye na ninga motivation mo. Bando o beta maso na epa ami na yo wana to copine na to master na wana mkoni ye sa lungwa na nda kuna yo beta maso ya jo na epa na yo. Eba master bazala kana tendance yo ye baba mibale baninga na bato makango baninga na bango. Ezala bando ke ba camarade ndeni yo ye baba makango na ete baba makango na. Ndeni ye ba ka vi na yo pour exposer yo. Parce que c'est quoi maline pour se cacher? Oh, elle se cache pas. Akoyo ko bata mana mokili. Akoyo ko lobaki ya danger sangana na communauté te. Mais azo bata mana miso nzambe tan. Ti abata makayo pa la kiso bizalele mabete po yo yeba ete po ya zana accès yo yeba yo. Parce que mi bazana langage wana ninga motivation emu. Nga yebi vina e. Est-ce nga ki na nda kuna? Yo mutayaka na nda kuna nga. Alors à partir de le plus zala pe moi si. Mi pesa valeur wana ya kibo moi c'est l'unique qui no sala sala ipo baninga na wana relation amicale en ya nini wana batu balinga na bango yo to force ngona ninga motivation imo oh ça s'entretient ba pesa ngo sens tant yo mona ka ke yo pesa ko pesa ba pesa que tu peux déposer tant yo mona ka ke okenda ninga motivation imo ba ya ka te ko tika ka yo mtu kindo beta maso anda kuna kayo mtu kindo beta maso ba na okuna bosa cop mona bango o mona ka ki balinga ba kitisa yo ba inférioriser en fait surtout ba relation à libanda surtout soko ya ko kuta bango na place wana surtout bato balinga ko tika place te po balinga mususu ezala ke no pusana changa na vanda ninga motivation emo yo entretenir relation amicale na bata bongo bato balinga na bango balinga balunga ba vanda te bande telema yo wana linga ko bouger te bande ezala wana linga ko tika place te ba Olivier Chimanga chimangologie bande vanda yo wana tika place wana te siko na ninga motivation imo qu'est-ce qu'il faut faire lo ni yoko ça yebisa lo ni yoko ça na ba situation bon ce que toi tu dois faire na ba situation bon na ninga motivation imo ce que tu dois faire dans la situation bon la ninga motivation et mon babi Jolono Jolono give ce que tu dois faire dans la situation en bongo c'est de choisir en fait vrai tu sais pour oye baba o baza ba vrai ayo ezala très difficile oye beza bato mususu ko ka ko approcher na vie na yo
naninga motivation imo mais akomo lukazo a place moko akomo lukazo ampleur moko akomo lukala ki sa mokilike aebio juste parce que tu l'avais laissé le temps juste de sourire avec juste parce que tu avais laissé juste le temps à lukakoye bayo to oyebise makambu na yo ndaku na yo bana na yo vie na yo tu exposes devant cette personne o ba kanisa ke non baza ba danger na koki na ndaka baninga te moi je suis pas trop congolaise moi je vis ma part j'ai vu l'autre là ma part de vie moi je ne mélange pas avec les autres nani nana liko na wetu surtout bazala boka ndemo awa oyebi ozano liko abatute ndemo kana batune surtout communauté oboya kaso okufelika bon bato boya tant okufela komona mindelo bayaka na bazala ndambo entre guillemets omona ke na Congo kuna bato bakende matangi pa bino ezeka communauté yo tshulaka conseil na opesa mutu o force kamiti se bato balingi ote tsika et bato se balingi ote balakisi yango na première étape deuxième étape troisième étape okokoma na quatrième te zo bazwa mayele bemba mibale yo kina onsi amba misatu ba bomayo yo mona ateke bato o basala bato mabe balinga kotika via bato te se bake na nenga motivation imo ba moni ke vie na yo comme kozwa stabilité moko boye na nenga makambo bazonga na nenga motivation imo choisis tes amis même si c'est pas facile de comprendre o azanani talara bango na balangage ko verbalement parlant li solo ni mutona zo nga entretenir relation mona yo master wana betela kuma solande ni ezala ka danger na masolo na kina zala ka na bana baya azala ka danger ti lelo elle veut toujours être supérieure à toi même verbalement même na mien surtout elle te donne pas la chance yo so yepa na yo zo solution ba problème na oti yo so yepa na yebise master na ngani na bona na problème boye na ndinga motivation imo etenge mama bana nga MD Maria la Canadienne yo mama bana na yepa na yo meka kosunga ngai tango yo yebise ba problème na komotonga okutunia yake pananga avec ces modèles libaya na latina na jeep na ngoso na pantalon nango ya quoi yo ba ko se confier na yo te mais yo ndio ka kuluka ba solution ba problème ne pas baninga faut apesa ko solution ba problème na ninga motivation yo. Quand est-ce que toi aussi tu vas être utile dans ma vie baninga? Yango baninga nanga to pona ba camarade o bazalaka pembe na mibala baninga to boya ka bango. Ndeko nanga moi si fungula matoyi na yo kanga ninga motivation imo. Eza facilité pour entretenir relation amoureuse mona mobile boki musika au mona camarade mobo oyo pesa ka confiance au par la suite au kinoko yebisa kama kangu na wana kenon. Yo mona ngana ndaku na ye. Yo mutayaka ayepa nanga okay bango mo mutu abenga baninga. Azoya kokosa yo ba camarade ba puku ako fula liboso na Alex o kia lingi yo camarade malamu pona yo akola kiso nzela ngo Alex o be mabe sima mkongo na beta ko ba tapedo zo mayelezi et ça là ba kumo bo mona ide na acte mosinzo obokola o mona ide na acte matongi obokola o mona ide na ba acte nyonso to o ke no yo ko supporter te no supporter aninga motivation imoni to na poani na ngaso ke ba camarade bazala passe na mukili camarade no koza mo no ya camarade no koza mobile no camarade no koza tama ba famille no nti ba lubaka ki ya miche le ka ki bonde kuna na force to le ka ki ba non là te moi je préfère ma famille hein peu importe la valeur de X baluba baza raison o mino makila mino e ba camarade o wapi yango ba camarade o wapi o liboso na so la makamususu na sima na yo a beta makamususu na yo moko comprendre te pele mino kona bakanga kenda na banda kuna bango parce que bokenda ke pa bango ndeya ke pa na te calculer combien de fois tu es parti chez elle combien de fois elle s'est rendue chez toi ya ki combien de fois chez yo pour nous pesa makambo bongo to pesa ka opportunité ante bana mai to boya ka ngona ninga motivation yimu yango mona ki bazala na bodas na ba courage ba kenga na communauté na sangana na communauté o sangana na communauté te wapi communauté oyo sangana na ngote za peut-être na vie de bas communauté yo sangana na ngote za M sou libana na l'église sur la matanga okina matanga ba truc na ba fête peut-être parce que tu es mal répété mais o sangana na communauté à réseaux sociaux yo pas na réseaux sociaux tu as commentaire tu yo bosani oh, et bon communauté à réseaux sociaux. Et bon communauté oh change à faux compte. Et quand que moi ça danger dans la communauté, na te ozala kana communauté na makasi. Na ninga motivation et moi parce que tu passes ton temps à commenter dans tout ce qui se passe dans cette communauté. Lolendo ngwa yo anini na kati baninga. Ova na kati baninga tu cherches à rabaisser les autres. Obeta masolo baninga tongo midi poke pa mibali ya ngwa na pa ba entourage, pa ba famille, pa ba nani. Et bon yo mo batanga comprendre te ko na ndoki. Neni ka yo mtokoza mwa malamu na kati sanga. To soukisi message au lelo. Choisis tes amis.
Camarade ya kanda kuna oto kokinanda kuna kobe ta vie na autant. Est-ce que toi tu dois prendre ta vie privée aller raconter là-bas là? Hein? Ta vie privée, tu es censé aller raconter ça chez tes amis. Ces derniers t'aiment pas. Relation amicale, oh bah tu vas entretenir, bon bah entretenir un mot souti. Elle s'en fiche pas mal de relations amicales. Bazala na katia communauté congolaise, na ina na basala loka ba tout est, bah moi bazala spécial. Il y a ça danger, boy na boy. Au monde na katia réseaux sociaux, beau ça la kazala na katia communauté, na eu de craise na nenga motivation emo. O zala na katia communauté na. O mato kita, o kota na faux compte, o finga bambana na kati, o chola bambana na kati to vanda kana na katia communauté na surtout bino. Surtout bino. Les mannequins de Paris. Diana Mole la canadienne. Guy Basket Mokonzade Continent. Et Maître Lourdes. Coucou, motivation imo M de Maria la canadienne, autrement dit ma sociale na bino yo na nenga motivation imo na yesu komeka kosola na bino ba o balandaka biso ba sepela na biso na cadre motivation imo ba o no ba s'abonner bo s'abonner massivement na nenga motivation imo na kati African Time motivation imo avec Diana Mole humble servante na bino o na la bino kaka ba émission ba analyse ba vidéo ya kitoko o sepela na nenga motivation imo na o bo sepela na ngo. L'autre, c'est un sujet moko boye, to linga mpeto sola kande to mesana ko sola kande to mesana opesa elengi kande to mesana opesa kitoko. Mais avant to kotanga ta sujet na biso to benga bato surtout balanda biso ba ya vraiment ebele, beau s'abonner, bo tia ba like, ba mettre ma bino ba se abonnement et ça la biso bien base motivation et on a pesi bino mbote sans plus tarder to kotanga ta sujet. Sujet na biso mko les aboye. Bande ko surtout balanda nga. Donc, s'il faut entretenir des relations, il faut entretenir des relations amoureuses. Non. Na katia relation amicale pèse à la pour ça entretien. Toi, des sujets ont l'air auto-développés, mais mini to ba dans un sujet ou la relation amicale. Ndeninga cause à camarade, il faut qu'il y ait na sa ila kayo. Il faut qu'il y ait na ida kayo. Na katia relation au monde que toi tu te donnes pas à fond. Poser un bâtiment sous le barrière, non? Gagner na zaboé, na danger. Attends, nous avons entretenir relation morobo amicale na master morobo nga ko kinde pa na été de preuve ani est-ce nga kinda na banda kuna bango oh yo kinda na banda ka baninga te mozala na besoin ba service baninga ezangenge moko mutu oya kalanda ka baninga te mutu atele ma musika ya baninga mais a s'impliquer kana via baninga indirectement parce que baza baninga azo jouer kaka même rôle na mutu oya kinda chaque jour na kati ya banda ka baninga sans plus tarder na motivation et moto meka un peu ko développer. Imaginez-vous un peu que toujours pour entretenir relation mo amicale oza master nganga na master na yo benga ngaka na téléphone so il s'agit que nga fona rendre service o benga ngaka na téléphone tant ozala na bosenga nanga hein o benga ngaka na téléphone tant ozala na poser di kanissimo to ya idée moko boye. Oh, il faut que tu aies pas la motivation et moi, va mettre Pichoubaï, tout qui est à Justin Amoura. Au moins, qui a Michou, on a plus mis un intérêt naïe. Si on va lobby qui n'a pas de relation amicale, il faut bisogner surtout au bénéficier de l'eau. Pour la ligne, il faut bien la motivation et me pose la solution à problème là. Et là, quand on a un moutou, tant qu'on a que non, ils ont M de Maria la canadienne, autrement dit, ma société n'a pas sa réponse, c'est l'eau, ou un autre téléphone pour bien mouninga. N'a pas problème, baningo ya kate, matanga baningo ya kate, n'a fait baningo ya kate, parce que tu te crois danger. Parce que bino pena 6600 volts n'a pas motivation, et moi, mi monaka, bokoka, bokoma. Mais pourquoi vous allez en ça battre? Parce que même cette relation amicale doit être entretenue. Cette relation amicale, il faut pas symbole, il faut pas salana, il faut entretenir la relation amoureuse. Il y a une relation amicale, on doit entretenir en terre, on doit danger, comment tu vas dire, la relation amoureuse, l'autre là, amicale. Tu t'attends de quoi? Les mannequins de Paris. Diana Mole la canadienne. Guy Basket Mokonzade Continent. Et Maître Lourdes. M de Maria la canadienne, autrement dit, ma sociale na bino yo na nenga motivation et moi si je n'ai pas le en cas me pousser à nenga motivation et moi na yo sur la bâtiment surtout à misana kolanda. M de Maria la canadienne, autrement dit, ma sociale na bino yo na nenga motivation et moi humble servante na bino o misana kopé sabino ba motivation pe ba imo na bino kitoko yo aye lisusu liboso ya etando
ya muke na bino nde omesana kolanda biso na poste na bino nyo sotu nde omesana kolanda biso na ya lisusu na pesi bato sotu mbote ba obalanda nga ba ope balanda nga na nute ezamba na bino liboso ya olanda nga bokende mbangu na se ya cloche bo bakisa Mwangunga et ça a bien aimé et liké, partagé surtout motivation et mot African Time. Il y a Âme de Maria la canadienne, autrement dit ma société na bino yone. Si je n'ai un peu comme kakosola na kati ya communauté, bi na communauté surtout un problème bien na motivation et mot. Oh, yo linga ko sangana baninga na communauté te. Nga zala na communauté te. Nga pena nga ko sangana batuti on ne disconvient pas. Nga zala na posa sangana o. Nga pena na vanda na batu na communauté nga pena na zaka différente na bata communauté na yebiso ki batu bazala na poso sangana na o nga motivation emo nde to vandi boye relation amicale ba entretenir ngo yo so za poso zala amina baninga ke ba mi wana fa koma ko servir yo na kati ya relation amicale wana okosa oh non masinga ki boza ba mi so na nde de bino bato bozlo ba ke non ngalinga ko sangana batu te bino de batu sangana na batu. Bino tu ako sangana baninga motivation imo osa spécial en quoi pe bino bato ande muntu bolinga ko lakisa batu ke boza jar naninga ba via ba poto ok bino boza spécial ok bwana bino spécial te liboso mundele biso surtout tuza ego biso surtout tuza ndenge moko tote ma kati ya sujet te mais au plus mingi na yiki kote ma naninga motivation imo ezake non tuza baninga na yo mais olinga plus mingi ngana randaka on des services. Ninga motivation imo nyongo eza nini même na kati ya balosambo baolo belango ke servitude batele melango ngana oto baninga ndeni nga ko tika ka nda kuna ngala tika ka fo nga mama moso atika nda kuna se randa ka plus mingi nda ka baninga mo se libabe na toni nyongo wana yo femme africaine moso atele mabonzenga ali puta lati libaya na ya telemi kingo na tout droit et que c'était ni correct na miso baninga na basi je passe toute la journée nda ka baninga na basi ninga motivation imo. Qu'est-ce que tu imagines derrière ta tête? Tant yo ke nanda ka baningana et que ok lelo, ok lobi, ok sima lobi wana. Et puis tant okoma kuna plus mingi batu na woka ndeni epa na yo parce que babi ke yo beta ka masolanda kuna ozo mobile na ozo tanzi. Ozo vie conjugale na ozo exposé. Ozo vie anda kuna ozo panzi. Mais on comprend que muninga na beta la koma solo na ete na ninga motivation imo. Point ni ya beta maso a couple na ete. Pour nika yo fois que ma problème n'est pas naïe en fait. Mukoni yé mettre pichuba et juste amour à olimo le boss wabi le tissa lo kusa. Mukoni yé pas obete lo li solo ya couple naïe. Ka yo mtotele mo ki na nda kunaïe. Yangwa mona que même quand ça pète, ba camarade wana ba ko entretenir ba relation amicale na baninga te o bazela ka mabeya po ba la kisaki bazala danger même na kati ya relation amoureuse ba déplacer te po ya manda kuna bino. Tant yo qui n'enda comme ninga ya kanda kuna tu peux déposer. Pourquoi vous forcer à la relation amicale na mboka libanda? Pourquoi vous forcer à la relation amicale na mboka kati? Pourquoi vous forcer à la relation amicale na force maman? Wana mobali na il est censé être ton homme. Il est censé pas seulement être ton homme mais ton ami. Asa sensors à master na ko par kabola ne sona ici le faux. Yo lungwaka na kati anda kunuki ndaka kutonga mobali no epa na ye na ninga motivation imo bando okebeta maso no epa ami na yo wana to copine na to master na wana mkoni yesa lungwa na ndako na yo beta maso ya jo na epa na yo eba master bazala kana tendance yo ye baba mibale baninga na bato makango baninga na bango ezala bando ke ba camarade ndeni yo ye baba makango na ete baba makango na ndeni ye ba ka vi na yo pour exposer yo parce que c'est quoi maline pour se cacher elle se cache pas. Akoyo ko bata mana mokili akoyo ko lobaki ya danger sangana na communauté te mais azo bata mana miso nzambe tan ti abata makayo pala kiso bizalele mabete po yo yeba ete po ya zana accès o yeba yo parce que mimi bazana langage wana ninga motivation emu nga yebi vina est-ce nga ki na nda kuna ye mutayaka na nda kuna nga alors à partir de le plus zala pe moi si mi pesa valeur wana ya kibo moi c'est l'unique no sala sala ipo baninga na wana. Relation amicale en moyen nini wana batu balingana bango yo to force ngona ninga motivation imo. Oh, ça s'entretient. Ba pesa ngo sens. Tant yo mona ka ke yo pesa ko ba pesa que tu peux déposer. Tant yo mona ka ke okenda ninga motivation imo ba yakate ko tika. Ka yo mtu kindo beta maso anda kuna. Ka yo mtu kindo beta maso ba na kuna. Bo sa kop mona bango o mona ka ki balinga ba kitisa yo ba inférioriser en fait. Surtout ba relation à libanda. Surtout ce qu'on a beaucoup bon na place wana surtout bato baninga kotika place te po baninga mususu ezala ke no pusana
Changana vanda nenga motivation emo. Yo entretenir relation amicale na batabongo. Batu balinga na bomba linga balunga bavanda ti. Bande télé mai wana linga ko bouger ti. Bande zale wana linga ko tika place te ba Olivier Chimanga, hein, Chimangologie. Bande vanda wana tika place wana ti. Si on a une motivation, qu'est-ce qu'il faut faire? Et là, on dit au ça. Et ça, on dit au ça dans la situation bon. Ce que toi, tu dois faire dans la situation bon, on a une motivation et mot. Coucou, motivation et mot. M de Maria la Canadienne, autrement dit, ma sociale, na bino yo na nenga motivation et mot. Na yesu komeka kosola na bino ba o balandaka biso ba sepela na biso na cadre motivation et mot. Ba o non ba s'abonner, bo s'abonner massivement na nenga motivation et mot na Kat African Time motivation et mot avec Diana Mole. Humble servante na bino o na la bino kaka ba émission ba analyse ba vidéo ya kitoko o sepela na ngona ninga motivation e mona o bo sepela na ngona le to za sujet moko boye to linga mpeto sola kande to mesana ko sola kande to mesana o pesa elengi kande to mesana o pesa kitoko mais avant to ko tanga ta sujet na biso to benga bato surtout balanda biso ba ya vraiment ebele bo s'abonner bo tcha ba like ba mettez ma bino ba abonnement et ça la biso bien base motivation et on a pesi bino beauté sans plus tarder to ko tanga ta sujet si j'aime so ko les aboué bande ko surtout balanda nga to kanisa ka ke s'il faut entretenir des relations il faut entretenir des relations amoureuses non na katia relation amicale pèse alors na pour ça entretien toi des sujets on l'air auto-développé, mais mini to ba dans un sujet ou la relation amicale. Ndeninga koza camarade na il faut ka kenga inde na saïla kayo. Il faut ka kenga na ida kayo. Na kati ya relation ngo au moins que toi tu te donnes pas à fond. Posa ba tu musuba lo ba ki non, nganye na zaboé na danger. Ata na so ko entretenir relation moko bo amicale na master mo bo ngako ki ne pas na été de provenir. Est-ce que ngaki na banda kuna bango. Oh. Yo kenda na banda ka baninga te mozala na besoin ba service baninga. Ezangenge moko mutu oya kalanda ka baninga te mutu atele ma musika ya baninga mais a s'impliquer kana via baninga indirectement parce que baza baninga azo jouer kaka même rôle na mutu oya kenda chaque jour na kati ya banda ka baninga sans plus tarder na motivation et moto meka un peu ko développer. Imaginez-vous un peu que toujours pour entretenir relation mo amicale oza master nganga na master na yo benga ngaka na téléphone so il s'agit que nga fona rendre service o benga ngaka na téléphone tant aux alana bosenga nanga hein o benga ngaka na téléphone tant aux alana poser à dikanisimo to ya idée moko boye o il faut utaka pas la ngana motivation et mo ba bi mettre pichubai to kita bo Justin Amoura o mo ateke ki ya micho on eza plus mingi l'intérêt na yi si va lobi que na kati ya relation amicale il faut bisogner surtout to bénéficier de l'homme boy pour la nini ka yo ndefo benga ka ba ninga na ninga motivation et mo pose la solution à problème na o. Et là, quand on a un moutou, tant qu'on a la canon, et ça, M de Maria la Canadienne, autrement dit, ma sociale, nous avons coupé sa réponse, c'est l'eau, ou un d'autre, on va téléphone pour bien mourir. N'a pas problème, à Ningo Yakate, matin, à Baningo Yakate, on a fait à Baningo Yakate, parce que tu te crois danger. Parce que, bino, ben, 6600 volts, n'a pas motivation, et moi, mi monaka, bokoka, bokoma. Mais pourquoi vous allez en pour ça battre? Parce que même cette relation amicale doit être entretenue. Cette relation amicale, il faut pas symbole, il faut pas salana, des mots entretenir la relation amoureuse. Il y a une relation amicale, on va entretenir en terre, on va danger, comment tu vas dire, la relation amoureuse, l'autre là, amicale. Tu t'attends de quoi? Les mannequins de Paris, Diana Mole la Canadienne, Guy Basket, Mokonzade Continent, et Maître Lourd.